Original. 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 Na cadre ya masolo tozokutana lelo na papa na biso Oscar Bokolomba Ewawa, tosolola na ye, totuna ye, bino moko bana poto bomona ntango mosusu oza na babien na yo awa na Kinshasa, oza na baimmeuble na yo, oza na ba oza na bandako na yo, oza na bapartement na yo, oza na baterrasse na yo, je sais pas, oza na bureau na yo, soki epeli moto, solution esi eponami. Tokoma. Bonjour, bonjour. Bonjour. Kaka nde nayebisaki bino, toza na bureau ya papa na biso Oscar Bokolomba Ewawa. Aexplike biso ye moko, po soki ngai nalobi bana poto bokosilika, boyebi ke oyo nakosi, seke bakosaka bino. Ngai naye koloba kaka verité. Soki eza makambo ya lokuta, nayebisa bino ke akosaka biso, me ngai naye mpo nayeba verité. Bonjour papa. Bonjour. C'est bon. Merci. Ah, papa, ngai naye kotala bino, naye kotala entreprise na yo, nayoki yango na sango, lelo ngai nalingi namona na miso. Parce que kotala ndenge na ye awa, kotala Congo na biso surtout, ndenge bandako ezozika, ba bureau ezozika, ba immeuble, to perdre famille, bana, mobali. Mais kotala mosala oyo ozosala, yango nde ezokamwisa nga. Est-ce que okoki koyebisa biso secret ya mosala na yo? D'abord, il faut se présenter parce que Bidor TV eza na masolo ya sika, ezolakisaka makambo ya sika. Mama journaliste, en fait, ngai kombo na nga monsieur Oscar Bokolomba Ewawa, kombo na nga, naza administrateur de société. Toza na société Bonave du service, yango eza implanté awa na Kinshasa. Toza na Asti International, eza na Bruxelles, na Molenbeek, Saint-Jean. Donc voilà, tosokipaka uniquement na sécurité anti-incendie. Donc kosécuriser ba biens ya bato contre les éventuels incendies. Vous savez, les efforts consentis des années et des années, okoki koperdre yango na seconde. Incendie ntango eyaka, elakaka te. Otonga bandako na yo ya minene, incendie ekoya na 10 minutes econsume ndako wana, ekei parti par le feu. Alors mosala na biso eza tellement important, mais eza na bato bazoyeba yango te. Moto mosusu ayebi yango te, amoni kaka atongi ndako, atongi ndako, il se limite là, ayebi te ke ba biloko oyo atongeli nango ndako eza na classification ya moto, eza na kati tôle, eza na feu nango, brique eza na moto nango, et puis ba ciment wana tuna ba papier eza na moto nango. Donc il existe de feu na kati ya ndako oyo otongi. Alors na minute wana, soki oza na architecte ya malamu, akopesa ba conseil, il faut sécuriser ndako na yo contre ba incendie. Awa na Congo eza mwa pasi, eza mwa pasi parce que ba télévision ekomi ebele, tellement ba télévision eza ebele, information ezokoma mpenza na source te. Ezosenga na l'état, l'état, parce que eza cher information po ekomela bato, tellement bato toza plus de 80 millions d'habitants. Information po ekomela bato nyonso, moto aza na force wana to eza l'état. Donc l'état doit s'investir mpona bamission na ye traditionnelle, mpona koéduquer population na ye, mpona koyeba eloko nini okoki kobomola yango moto soki epeli na ndako na yo. Papa, c'est-à-dire na kati ya maloba te, mama, mai ya terrasse oyo outi koloba wana na mai ya pompe. Mais eko moto soki epeli, ekomi propagé, yo kopusana na mai na terrasse, okopusana kuna ndenge nini? Le feu bataka yango na début, ntango oza na ebandeli ya foyer, début de foyer. Ozwi extincteur na yo, oye olimite dégâts, n'est-ce pas? Awa epa na biso, tokolakisa ndenge nini babomaka moto, topesa baconseil, kozwa formation. Mais soki moto ekomi propagé d'une façon dangereuse, ekomi kosenga bainstallation mosusu sophistiqué oyo tokoki kosalela yo mpona koéviter propagation wana, olimite badégâts. Se bato bazokufa, mona immeuble eziki, bato baziki, bato bakufi. Vraiment ezosenga bato bayeba importance ya mosala oyo. Vraiment, papa na biso Oscar Bokolomba, nangi natuna eloko moko. Komona basociété mosusu, soki incendie esalami, tant que ezosalama, babengi bango, bazoya noki te. Bakoya déjà ndako esi eziki, biloko nyonso to eziki, ntango mosusu bana bape baziki, bakufi. Est ce que epai na yo eza kaka bongo lokola bango? Parce que bino boyaka kaka retard, boyaka kaka ntango déjà incendie esalami, makambo esi esili, bino boye. Est ce que yo mpe na organisation na yo oza kaka bongo, to yo oaméliorer yango mwa moke mpona kobongisa mboka na biso Congo? Oh, merci pour la question na yo wana. Mais yeba ke ezala na poto, ezala na bapays développé, bapompier bayaka na retard, parce mutu moko akozala akoyeba te ke moto ekopeli pano na 10 heures, mpo akóma wana na 10 heures, as'implante, azela moto epela, bongo asala intervention. Aza te. Bapompier bayaka kosauver kaka bareste oyo etikalaka. Pompier akomaka toujours na retard. Eza na bafeu rouge, eza na baembouteillage eta bobenga bango. Mais sikoyo, mpona oyo éviter mindondo wana, il faut ozala na baintervention moko primaire. C'est ce qu'on appelle les interventions primaires. Donc ozala na baextincteur na yo mpo limiter dégâts. Alors ntango sikoyo bapompier bakoya, sikoyo bakuti oso obandaki intervention primaire, ozobundana na mwa badispositif na yo ozali adapté na ndako na yo mpona kosauver babien na yo contre les éventuels incendies. Se mobala bapompier bakokuta yo ozobundana, bango baye basala intervention. Na biso tokomaka na koma retard ko, parce que oyeba te ke na Kingasani moto ekopela te place, hein? Donc l'État mpe akoki kotia te mituka chaque parcelle, mutuka, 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 mutuka. Non, mais ekosenga bakokoma kaka na retard. Mais luka bamoyen na yo ya intervention primaire. Ata lelo oke souscrire assurance contre les incendies, d'accord, pour na Sonas. Mais Sonas, il faut aimposer ozala na baextincteur na yo, parce que soki dispositif moko adéquat eza te, Sonas akoindemniser yo te, parce que bakozongisa bambongo na yo te, puisque ozalaki na dispositif te oyo okoli te na feu primaire. Ovandi kaka po oza na assurance na Sonas, ndako ezika, Sonas akozongisanga mbongo, akozongisanga mbongo te. Eza obligatoire, il faut ozala na baextincteur na yo mpona oli te na bafeu primaire avant biso tokóma, mpo tokokomaka na retard, olinga olinga te. Bon, papa Oscar, ngai natuna eloko moko boye: est ce que moyen okozala te à chaque commune oluka ata mwa bamituka moko ezalaka déjà permanent na bacommune wana, mpo eyedaka population au cas où ndako moko ekoki kozika, toyebi ke mutuka na biso eza permanent na commune? Exemple, na Kitambo toza na mutuka na biso, na Kingasani toza na mutuka na biso. Parce que ntango bino bosalaka mosala oyo, namonaka c'est comme si boyedaka beaucoup plus bato baza na bamoyen, e bato baza na bamoyen te, neti bokipaka bango te. Komona papa Oscar, mpona bien ya population, mpona bolingo ya peuple congolais, est ce que okoki kosala biso faveur te ke ozwa motuka moko eza permanent na Kingasani, na prime na biso moko mpe ya bana Kingasani, to mutuka moko na Njili, to mutuka moko na commune ya Ngaliema, mutuka moko otie bamituka na yo, mpo tozalaka na baproblème ya baincendie te? Parce que toza na bacourant moko oyo ezosala bien te na mboka na biso Congo. Toza na problème ya courant, ekoki koya makasi tout comme ekoki kokita, tout comme ekoki kopelisa moto. Omoni ke soki yo osali eloko wana, eza mpona bolamu ya population, papa Oscar. Merci mingi. Mais nakanisi ke toza limité na bapouvoir wana, eza bapouvoir moko ya l'État, parce que l'État nde moto wana service nde bapompier na ville. Ye moto akokamata baservice wana, akoéquiper bango na bavéhicule chaque commune. Nde tomona partout na bamboka mosusu, bapompier balaka commune nyonso, bapompier bazali. Biso toza côté privé, peut-être tosigner contrat na l'État, l'État apesi biso charge wana, biso toimporte bavéhicule na biso, totie partout, et puis tokomi kosala baintervention, tofacturaka l'État, l'État afutaka bafacture wana. Ce qui nous va facile na mboka na biso. Tokomi nano na makambo wana te, puisque toza nano na bapriorité moko oyo eyali que wana makambo moko ekoya après. Mais dans un premier temps, eloko tokosala campagne na l'État mpona kosensibiliser population, azala na baextincteur na ye na ndako, azala na baextincteur na ye na voiture na ye, azala na baextincteur na ye na misala na ye, mpona kosécuriser bamakambo na ye contre baincendie, parce que les incendies tuent, dévastent tout. Et les incendies, ce sont des familles en chômage. Donc ozomona ke compagnie ezali, eza na sécurité moko te contre les incendies. Moto eye econsume compagnie nyonso, bato bake na chômage wana. Sikoyo l'État akomi na baproblème. L'État aza na obligation, c'est une obligation, hein, c'est pas oh non et voilà, babondela bato. Non, la force reste à la loi. Il y a une loi qui oblige oyo balégislateur batika balega na Congo mpona korendre baextincteur obligatoire. Même na studio na bino Bidor TV, vous devez avoir ça, c'est obligatoire. Ozomona lelo touti kosauver bainstallation ya mama Bijou yeyo. Soki ezalaki biso te na baextincteur oyo asombaki mpa na biso, asombi baextincteur na biso, atie na babusiness na ye na Bandala, ezikaki lobi. Grâce à baextincteur wana nde elimité dégâts. Mais lelo nini, baeffort consenti ya mama Bijou des années, des années, baavion kozonga, kokende, babiloko atindaka awa enge ekende nyonso na 10 minutes seulement, nyonso consumé likolo ya kozanga koyeba, eza liwanda. Bino bomoni, bana Poto bomoni chaîne na bino yango wana, Bidor TV, eza wana mpona kolakisa bino makambo ka ya sika. Tobisaki bino makambo ya sika, bondimaki te ke na TV na bino, na bandako na bino, na batelefone na bino, bokomona papa Oscar Bokolomba Ewawa. Bondimaki te bokomona ye. Mais papa Oscar, nangi natuna eloko moko awa na kati ya société na yo. Babi oza na bamatériel na yo mobimba, donc oza mobimba ndenge otondi na kiti, ndenge otondi na kati ya bureau na yo, ndenge mpo otondi na kati ya société na yo. Est ce que makambo oyo nga nazoyoka to oyo nga namonaki problème, okozala olakisi nga ke machine oyo eza ya nga, ok, eza yango ya yo te? Est ce que biloko nyonso tu oyo nga namoni a na kati ya société oyo eza ya yo, to olakisi yango kaka mpo population emona, po poto bamona, bamona ke yo oza na biloko, po ntongo bakobenga yo, olobi ke non, machine boye ebukanaki, eloko boye, mpo biso tolingi bongo te? Est ce que oko koexpliquer bana Poto bamona, et puis population ya Congo bamona? Ouais, merci beaucoup. Nakanisi ke oyo omoni ya moke, mpo omoni te. So tomemaki okende omoni ngo, oloba hein, eza nde boye. Toza na biloko ebele, toza na biloko ebele. Eza mosala na biso. Ngai na bandeko depuis 1989, 89 ti lelo, et c'est toute une carrière. Toza na marchandise ebele et puis tozose limité na vente kaka te, toza mpe na service après vente. Donc soki osaleli extincteur na yo, kobwaka récipient te, oya awa, torecharge yango, torecharge yango. Toza na service après vente ezali, toza na baatelier ezali, toza na badépôt, toza na baclient minene na Congo, totravaillaka na bango. Biso tozosala sécurité ya SNEL mobimba. Toza na eloko moko babengaka sécurité de détection et extinction automatique, donc sans intervention humaine, haute surveillance jour et nuit. Yango moko ebomi moto, moto aza te. Donc moto epeli na kati ya bausine, tosali oyo installation moko boye automatisha, donc l'automatisme ekoboma moto yango moko. Donc nde tosala na baSNEL, na bacentrale hydroélectrique to ya SNEL, na baalternateur oyo elambaka courant. Donc tala badimension oyo ya technologie ezali awa. Ici ya la haute technologie mpona makambo esali baincendie. Awa toza leader na Congo. Tosala bajet d'eau, tosala, ezali méga service. So tolingi tobanda kodécortiquer yango sikoyo, tokokoma te. Toza na tout, tout awa. Oui, papa Oscar, donc ozali PDG Oscar Bokolomba Ewawa. Bana Poto boyoki, eza kaka bachinois te. Tozopesa confiance beaucoup plus na bachinois. Eloko moko chinois kosalela biso na mboka oyo eza te, nyonso eza kaka biloko ya mike mike. Or na mboka na biso toza na bato ya mayele, toza na bato batangi, batangi na bamboka oyo bino bozali, batangi na Bakongo na bauniversité minene, bazwi mpe mayele, bakolisi mpe mayele. Ozoyoka ke awa bazoloba soki moto epeli na ndako, eza na bamachine oyo bango moko baza nango, bakoki kotia na kati ya ndako na yo. Ata yo oza te, soki moto epeli, yango moko ebomami. Est ce que eza antiballe? Eloko nini ekolakisa ke machine wana, soki ndako epeli, machine wana eyeba ke ndako epeli, il faut moto ebima mpo eboma moto wana? Ben oui, parce que toza na système ya installation ya détection. Toza na centrale moko eza na ba détecteur, détecteur de fumée, détecteur de chaleur. Donc eza na chaleur moko, soki emati ya 80 degré, incendie ekomi na risque ebima. Mbala moko, paf, déclenchement esalemi, erefroidir. Babengo ba sprinkler. Toza na système moko tokotiela yo na balogette, totiela yo na logette na yo mwa installation moko ya avec détection et extinction, centrale à détection et extinction. Donc soki esentir moto, yango moko déclenché, esali déclenchement et pulvériser et maîtriser situation. Na bausine, basalle serveur ya entreprise, mpona bainternet, na baordinateur, toza na installation nyonso. L'automatisme ezali installation, bato basalaka yango. Même bamindele bakoma kosala bamasanga na barobots, bato baza te, bake kolala, bazosalaka masanga butu butu. Mais basystème yango, yango wana te. Donc eza ya sika te, esalamaka yango. Voilà. Vraiment, PDG Oscar Bokolomba Ewawa, nasepeli makasi. Mais ngai namoni faut mpe bana Poto bamona, parce que baza na babiloko na bango awa na Kini. Ta lokola mama Bijou Bidor, ye mpe aye, amoni, asombi, atie. Faut bana Poto bamona mpe biloko oyo eza nango. Olakisa biso bamachine na yo, et puis il faut expliquer biso machine oyo nkombo nango boye, esalaka mosala boye, machine oyo eloko boye, okau likambo boye esalami na kati ya ndako na yo, machine oyo nde kosala boye. Parce que mboka na biso, lokuta lokola ekoma ebele, toza mpe na besoin vérité. Lokola ezoya na escalier, yo moko lokola oza vérité, ozoya malembe na escalier, expliquer peuple congolais et puis expliquer bana Bidor TV, bacomprendre ke yo nde ozobela bato vérité. Chef l'état, chef de l'état oza wana, ozoyoka makambo ya kosoutenir yango. Oyo eloko ya koloba eza te. Yo olobaki moto asala part, bongo yo olanda na nsima pa yango emonani, yo moko mpe monango na misu. Et puis soki okosala nini, soki okoloba nini, wana etikali kaka maboko no. Papa, tokende, olakisa biso. Nakobakisa eloko moko, parce que omoni, obeti marteau mingi na bana Poto. Bana Poto bazotonga, batonga, batonga déjà comme population nyonso batongaka na mboka na bango. Bavalorisa déjà Congo, batongi baimmeuble mingi, baflat, hôtel. Mais sikoyo eloko ekambwisanga nini? Na mboka bango bavandi kuna, so moto asali hôtel na ye, akuta système installation ezali ya baanti incendie, ya bamai, ya banini, tout ça. Mais c'est pas ça ici. Tozosentir akotonga ndako na ye, atongi ndako na ye, atia bachambre na ye, il se limite là, c'est tout. Mais esika ye avandaka kuna, amonaka ke non, biloko wana eza indispensable, mais bazosundola babiloko kaka ndenge wana, bazosécuriser te. Ça coûte combien? Eza cher te. Mais batongi ndako, atiki na ye, lobilobi eziki o tata mwasi ndoki, o noko ndoki. Comment ça? Yo ovandi na pays développé, babiloko wana ezali, mais okomi ya otongi, yo ozotia yango te. Eza bizarre. Papa Oscar, toza na besoin tomona machine na yo. Olakisa biso biloko no ya sika oyo oza nango, oyo utilisaka, oyo ebomaka moto. Parce que papa Oscar, oza monoko, e soki oza monoko, il faut tomona preuve à l'appui, hein, papa Oscar. Mosala, nazomaîtrise mosala, naodécortique mosala na oyo nalingaka yango mingi, ozomona. Voilà. Papa Oscar, namoni bamachine ebele awa. Nga kutu nayebi te, parce que ngai nasalaka mosala oyo te. Yo nde oza mieux placé ya koexpliquer biso, parce que yo nde osombaka, yo nde mosala oyo, yo nde otangela, yo nde osalaka yango. Oko koexpliquer biso. Nazomona bapompe ya minene awa. Biso bana ezokata na pamba pamba, pompe oyo nde ekokoaider biso quand même. Merci beaucoup. Sikoyo omoni, nga naali administrateur, patron ya entreprise, naza mpe na baservice. Donc nakomonopolise liloba te. Nakanisi ke bato nanga mpe baloba. Ah, bazali. Bazali ya koexpliquer eloko moko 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 ke oyo eza boye, oyo ezali boye, oyo ezali boye, et puis mais voilà. Parce baloba nobeli patron ye moko azoyeba susu misala na biso tosalaka te, bakoyimayima na nsima mpo batongaka kaka patron. Donc voilà, tomesana déjà. Sikoyo opesa ye maloba awa na koloba na eloko moko moko moko. Bonjour papa. Bonjour mama. Biso bino nde boza awa. Bino nde boyebi masolo ya awa, oko expliquer biso parce que na nazomona kaka pompe et puis pompe oyo eza ya monene, eza na mosala nini? Oui, merci maman journaliste na liloba opesi ngai. Ngai d'abord je me présente, monsieur Thomas Makoyo. Thomas Makoyo, suis service après-vente, je suis technicien. Alors, question oyo opose ngai mpona expliquer bino eloko moko moko. Pompe d'abord, ndenge olobi, oyo ezali pompe te, mais ezali vanne, vanne bouche d'incendie. Eza bouche d'incendie. Na ntango basali immeuble, omona peut-être la rez-de-chaussée, omona eloko moko ya rouge batia pièce oyo ezangaka te, parce que bakomonte ekoma na place armoire incendie, eza na ba accessoire nango ekotaka awa. Yango oyo babenga yango bouche d'incendie. Continue décortiquer. Oui, et puis après eza na plusieurs dimensions. Oyo ya monene nango diamètre 70, ya moke nango diamètre 45, toujours vanne. Après ça, toza na ba bongo oyo mosala nango nini? Oui, c'est ça. Merci, merci maman journaliste. Oyo babenga yango lance. Lance ekotaka na tuyau, boyau. Boyau oyo ezalaka na kati ya armoire, ndako nango basala déjà, ezala fixe na mur à côté ya bouche incendie. Ntango moto ezali, lance oyo ekotaka awa, kokanga yango awa, ekangami. Partie oyo mosusu ekangami. Voyez l'accessoire nango. Ndenge nalobaki, partie oyo ezalaka na kati ya armoire, armoire na ye yango oyo. Na kati ya armoire basala tambour, tuyau ezalaka kolingama na kati. Ntango incendie ezali, bouche incendie eza à côté ya armoire. Partie oyo ekota na bouche incendie. À ce moment là, odéroule tuyau, oke koboma moto esika moto ezali. Lance oyo eza na levier oyo esali boye mpona koactionne sortie ya mai. Mai ekobima na jet plein, eza na réglage jet, brouillard et fermeture, donc trois positions lance, c'est ça. Bongo namoni mpe marteau awa. Ah oui. Toza na Merci. Bamenuisier na kati ya société na bamarteau lisusu? Merci madame. Toza na bamenuisier te, mais eza hache, eza hache ya incendie. Eza toujours à côté ya armoire ya incendie. Soki moto eza na kati ya local wana, mwa accès eza te, fungola ekangama, oza na droit ya kozwa hache oyo, obomi cadenas, bokomi, bokoti, bofongoli porte, obandi bwa moto. Ebongo namoni baoyo nyonso tu, ngai nasalaka mosala oyo te, yo oza mieux placé ya kolakisa biso kotala babiloko oyo nyonso tu oyo oyo mosala nango no eza nini? Merci mama journaliste. Oyo eza ba comme patron alobaki liboso, ntango bapozaki question na patron, moi ya première intervention, c'est ça. Nde yango Ba extincteur, extincteur portatif neti oyo eza na capacité ya 2 kilo, 1 kilo plutôt. Mosusu eza na bakilo nango 1 kilo, 2 kilo, 9 kilo, 6 kilo. Tiaka na bandako mingi ya 9 kilo, 12 kilo. Nyonso tu nazomona mpe ti awa na se. Oui. Kamera na ngai kokopusana, nazomona mpe na se oyo eza nini et puis oyo eza nini? Oui. Oyo ezali extincteur à COD. Eza na gaz na kati, gaz, gaz ya pamba kaka ebomaka moto ya courant. Ya courant. Oui, na logette soki courant eziki, okoutilize mingi COD extincteur. Ah, bongo sikoyo soki na ndako mpe courant mpe motu mpe akoki kozala nango na ndako ya ye moko? Bien sûr mama journaliste, na ndako kozala nango, mais na ndako je conseillerais ozala na ya poudre, parce que ya poudre oyo, oyo eza ya poudre. Ah, oyo nde ya Ebomaka moto nyonso, eponaka moto te, ezala ya courant, ezala ya essence, tout ekoboma moto facilement, tandis que COD basalango kaka mpona moto ya courant. Boso na réfléchir bien, nazomona ke bino boza complet awa. Ebongo ba voilà, namoni mpe bamabende mosusu na likolo kuna, nyonso tu oyo bosalelaka kaka? Oui, merci ma journaliste. Mabende omoni eza lance, donc eza salle d'exposition ndenge nalakisaki. Yango oyo. Yango kaka. Excusez na kati ya maloba te, puisque mpona extincteur oyo ya CO2, CO2 eza extincteur moko très économique. Ebomaka meme ba aliment oyo ezali atteint na COD. Soki ozali kolamba na cuisine, eke moto epeli na cuisine, olamba madesu no na mabumu nde ba mama balambaka, moto epeli kuna, obomi moto mais ocontinue no kolia biloko wana, eza ya toxique te. Ebomaka feu, feu localisé. Omona kati ya motuka, motuka epeli, place ya aération eza te, c'est-à-dire mopepe eza te, ye akoboma moto, atikaka trace te. Azali extincteur moko luxueux, mais ye bamoto no eza limité na plein air, bakoboma moto te. Ye abomaka toute classe de feu, mais na brutalité nyonso. Ye incendie epeli na brutalité, ye aza luxe te, na brutalité nyonso to abomi moto, mais atikaka batrace. So batrace wana, il faut bala konettoyer logette na yo, ekozwa même une semaine na ndako courant eza te. Mais soki oza na ye, abomi moto, trace etikalaka te. Soki vis moko ebebaki, ozwi vis, oremplace kaka heure wana, adémarre onani logette, epesi mwinda na ndako. Ye aza brutal, mais il éteint brutalement et avec efficacité et assurance, mais atikaka batrace. Différence yango wana. Eloko mosusu awa, parce que ye alobaka malamu, mais ye moko boye akoki kokweya po akokaka bato te. Sikoyo oyo babenga yango, puisque incendie ezikaka te, nazo rectifie, c'est eloko moko alobaki oyo, soki incendie nani, soki courant eziki, courant ezikaka te, courant ezikisaka. Ezikisaka nde, voilà. Voilà. Sikoyo ye nayebisaki oke basystème moko ya détection na extinction automatique, ye bainstalaka ye na basalle serveur nde nayebisaki, na baalternateur, na SNEL, donc na basalle nyonso oyo ya machine tokoki kosala installation oyo babengango centrale adressable. Donc totie centrale adressable na badétecteur adressable. Okozala oza na ndako, mais na mobile na yo elakisi yo ke non, voilà, na tel niveau moto ebandi. Toprogramme yango ndenge wana na telefone na yo. Oza na ndako, yo compagnie eza na Kingabwa, yo vanda na Limete, baete omona kaka na telefone na yo elakisi yo ke moto ezopela tel local. Ye mosala yango wana, alakisi yo place danger ezali. À ce moment là, bino okotinda bato bake basala intervention, olobaka kotambolaki bible mo ezopela, bazoyeba place moto ezouta te. Mais soki baza baabonné na bino nde bokoyeba ke telle place nde ezosika. Ben oui, bien sûr. Donc toza na service moko organisé, toza na bato baza na bacontrat wa oyo tolandelaka bango tous les 6 mois. Donc voilà, toali mpona kopesa conseil, tozoforme, formation ezali, eza misala ebele ebele ya lia. Mais papa, soki nazotala bien, nazomona biloko nyonso tu eza ya sika. C'est comme si chaque année ochangeaka machine na yo, soit osukolaka yango to osombaka ya sika. Mais nayebisi yo ke toza na entreprise moko eza na po biso biso totela biloko ya chinois te. Ozomona, eza tout Union européenne homologué, donc officialisé na Union européenne, Communauté européenne, A9. Donc eza homologué. Donc biloko na biso eutaka na Europe, eutaka na Asie te. Toza na entreprise oyo s'occupe kaka na achat, eza na poto, Asti International, eza na Molenbeek, avenue Les Lorraine numéro 110 na 1080 1080 Molenbeek Saint-Jean. Donc yango esokipaka kaka na kosomba baéquipement na Europe, na Union européenne, mpo etinda biso awa na Congo. Bo ye awa Bonavie du service, ye mosala nde kaka kodistribue tout ce que Asti envoie, ye adistribue yango na baclient koto. Donc nous sommes bien organisés. Okopesa, tokozala toza na carence ya stock ou bien ya COD, so boinstalle ye, ye aza bouteille pilote oyo ya vanne automatique. Ye aza na bouteille pilote, bainstalaka ye na bouteille ya 50 kilo. Ye amoni moto, actionne badétecteur, ye apesi ye commande, ye azali déclenchement. Bato baza te, ata kolali na bino, bango azotravaille na place, basauve mpe bavie humaine oyo bato mona bato baasine bakufi. Tata mwasi ndoki, bato otuma ndako ya motu, c'est bizarre ça. Donc au moment où alors ye babengaki ye pictogramme. Pictogramme oyo ezali nini? Ezolakisa yo nzela ya kobima. Ça, c'est l'exit, donc la sortie. Ezolakisa yo bima koto oyo, tolakisa yo direction. Toye toinstalle yango na immeuble na yo, po il faut dans baporte moko ya issue de secours. Soki moto ezoya, bato bazokima, bazolanda flèche oyo ezomema oti na sortie. Ezalaka wana débandade, moto eye, oyo ake gauche, oyo ake droite, hey, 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 hey. Bato bakufi. Bongo soki bato wana na ndako wana eloko eza te? Mais faut eza obligatoire, tozoloba c'est obligatoire. Soki bato bazosala ngo te, mosusu baza na information te, mais so bato lokola sikoyo bakozwa information à travers Bidor TV, nakanisi bakoya ebele. Po il faut oya, oza obligé oya, parce que on ne sait jamais, bamoto ntango epelakelakaka te. Mais voilà, c'est comme nous attendons l'arrivée du Seigneur Jésus-Christ, mais on ne sait pas. Et nous continuons à prier, c'est prier sans cesse et puis sécurisez-vous sans cesse. C'est ça, c'est ça. Mpe moko alobi ke ose sécuriser, aba ya batela, tu vois. Donc ye oyo oyo eza barassemblement. Donc voilà, donc na kati ya basociété, so moto epeli, totie boye, bato bato nyonso bakoya, baya kotelema place wana. Bamesure ya sécurité, bino nyonso boye kombata, boza 1000, boye kotelema wana place oyo tokotia eloko nde place bino bokoya, po toyebi ke coupe yali danger ekoma place wana te. Bino tu boye bokimi mbangu, boye awa, bolandi ye, bolandi ye, papapapapapa, alakisi bino sortie, bokimi mbangu, boye kotelema. Après wana tine tokoya korécupérer bino wana, topanzi bino na ndako na bino. Soki eke na divagation, boziki. Boziki, bokufi. Bidor TV, masolo ya sika, bana Poto, bana Kinshasa, boyoki bino moko ndenge PDG Oscar Bokolomba Ewawa ndenge alobi. Papa Oscar, est ce que okoki kopesa biso adresse? Bato ya makolo bakoki mpe koya, bato ya mituka mpe bakoki koya. Ouais, merci. Ya toza place ya kobunga te, toza na avenue Sergent Moke, numéro 6223, donc 6223, na commune ya Gombe, na quartier Sosimat. Sikoyo toza na quartier ya badécideur, donc awa nde bazalaka ebele. Sikoyo toza en face ya Bukini, place basala milangi, motu to ayebi. Eza place ya kobunga te. Eza place ya kobunga te. Soki okomika na South Africa, esika basala milangi wapi, anti incendie, omonaka contact eza wana, anti incendie. Okoti, ozwa conseil, ozwa formation, ndenge ozwi wana asi na cerveau, oke na quelque chose deya yawa. Alors, et puis okei wana, kende opanza sango na yo, eza kosomba, oza mpe na ndako osika ovandaka, eza na makala te, eza na courant, po olalaka na makala te, olala na courant. Yaka kosomba po elakaka te. PDG Oscar, est ce que okoki kopesa biso numéro na yo, bana Kinshasa mpe bamona yo? Parce que eloko ozosala eza kaka ya Kinshasa te, ntina Poto bazomona, na Kinshasa mpe bakomona. Okokopesa bana mboka na yo na yo ya Poto, bamona, bayeba. Awa ezali bolekisa yango na bas de page na bino, na bande passante na bino. Donc awa numéro na ngai awa ezali 00243 81 38 54 900, 00243 81 38 54 900. Donc numéro ya awa na Poto, toza na plus 32 493 300 497. To wana so obengi biso, onyati biso pa jour et nuit, oza présent. Biso tolala batelefone polele ya teke, onaki m'appel ya bijou, onaki m'appel ya batelefone ezalaka ouvert, obengi, toyambi, intervention toye. Donc voilà, totravailler en réseau nde toali awa. Toza na secrétaire na biso, aza outillé na informatique, donc au réseau direct na Belgique tozosala 24 heures sur 24 heures na batelefone na biso, 24 heures sur 24 heures. Toza na motu moko babengaka ye kombo Didier Bakonga Bosiko, alalaka te. Ntango oyo obengi ba aye kozala intervention. Ata na 2 heures du matin? 2 heures kutu yo oloba 4 heures te. Parce que monsieur esalamaka. 2 heures bato bazotambola, 4 heures nde bato bazala na nzela te, mais bango bakoya. Vraiment, mwa bambote mpe esalaka bien. Awe mbote, mbote na famille na nga, topesaka libanda te, yawa kaka. Mbote na famille na nga, madame na ngai, madame Besalo Kita Liliane ya Lili, mbote na bana na ngai nyonso tu baza na Poto, na Belgique, na Odergem, bana na ngai baza na Afrique du Sud, bambote na bino famille mobimba, mama José, mama Eyenga, toute la famille oyo nabosani te. Ngai oyo mosala eleki nga mingi na moto ya bato, bato na nga nasala na bango, bango oyo. Donc bambote na bino nyonso tu. Donc voilà, bango baza wana, baza koaccompagner nga, tozokende malembe malembe. Ndambo tozwaka, naliaka na bango. Baso baliaka te nde baza bayaka te. Lokola bayaka bazali. Seke bazolia bien. Bongo Bidor TV opesi ye mbote te mama Bijou d'or. Ozali ka bien ndenge oanticipe mais na nga nasukisa nde merci na TV Bidor TV. Vraiment. Bijou aza client na biso ayaki kosomba biloko ya 600 euros. Ah. Imaginez-vous que na mbongo na ye azobundabunda aye kosomba materiel ne ya 600 euros toinstallele ye na lopango na ye totieli ye vraiment elle est organisée hein, ma Bijou. So bana nyonso ya poto baza lokola ye nakanisi tokolimite badégâts ebele ya baincendie awa na mboka oyo. Et puis nasi akoluka mpe baclient mosusu atinda bango baya kosomba baextincteur awa. So mpe yo moko oza na baextincteur na poto, biso tomemeli yo po oyo oza na droit komema yango te, koyeba kosala emballage ya produit dangereux te. Nous, nous sommes là pour transporter aussi baéquipement na anti-incendie seulement mpona koya nango na Congo. Vraiment. Et bongo Ma Bijou, mbote mingi. Ata mot de la fin ya mwa moke. Bon, mot de la fin mpona lelo Mpona eyali lelo. kaka ke tozobunda nawa mpona kosécuriser bacongolais contre baincendie. Eza ya biso mosala yango wana. Toza sikoyo na kati ya idéologie ya président de la République, c'est-à-dire que reconstruction du Congo, émergence ya Congo ntina l'an 2030. Nous, nous sommes là. Voilà oyo ya biso nzela toponi yango oyo. Mais botika biso te. Soki bozopesa biso bamarché ebele, mais pourquoi pas na lobilobi nasala baextincteur sur place awa, au lieu toimportaka badevise ezokende, tozoperdre trop mpona kosoutenir économie ya Congo. Mais soki bozopesanga bamarché ebele na l'État, bozopianga bamarché, nazosala bamarché ebele, nazoforme bato na kolimite badégâts, na kosauve patrimoine congolais, na kosauve bainstitution. Et ben voilà. Et puis comme osala biloko wana sur place awa, toza na facilité wana ya kosala. Donc mutu na mutu na coin na ye mpona Congo ekende de l'avant. Mais eya teke baninga mosusu botika bango, batika bato nyonso baaccompagne Congo, mais vous laissez d'autres personnes, vous vous occupez d'autres personnes. Sikoyo baoyo oyo baovivre ndenge nini? Oso bamarché eza te, bato oyo nyonso baovivre ndenge nini? Oscar, nabosani eloko moko. Omoni biso tozobaka toyobaka na lingala, mais eza na bamindele oyo bafanda na Kinshasa, eza na mindele oyo bafanda na poto, eza na bamindele oyo baza na baentreprise na bango awa na Kinshasa. Mais monoko oyo ozoloba ezaka mpona biso bacongolais na babrazzaville ya ngambo. Bongo mpona bamindele oyebisi bango nini? Voilà. Pour les Blancs, tout le monde qui parle français, voilà. Nous nous sommes installés ici, nous nous occupons de la vente et service après-vente des équipements anti-incendie. Ça, c'est notre métier. Nous faisons que l'anti-incendie. Nous vendons et il y a un suivi après pour la vente. Donc, vous venez avoir des conseils ici. Il y a, on fait, nous faisons aussi l'installation des équipements automatiques. Dans les systèmes automatiques, dans des alternateurs, dans vos usines, dans vos maisons, dans les salles de spectacle, dans les salles serveurs. Il y a un système automatisme ici avec ça comme centrale de détection et extinction automatique. Nous avons des extincteurs automatiques. Nous avons des systèmes à jet d'eau. Ça, c'est la lance à trois positions. Jet plein, jet pulvérisé, jet multiple, c'est jet plein. Nous avons le boyau. Ça, c'est le système à jet d'eau. Nous avons le boyau de 45 ici. Et bien, on peut vous présenter quoi ici encore? Nous avons des extincteurs à CO2. Ça, c'est pour le temps de le faire de classe électrique, classe E. Donc, classe électrique. Il y a l'extincteur pour véhicule automoteur. Quand on parle de véhicule, il y a véhicule automoteur, c'est-à-dire de voitures, de motos, c'est un véhicule automoteur. Et puis, nous avons aussi, ça, ce sont des bouches d'incendie. Il y a l'avant nitrant, ça c'est l'avant nitrate 3 quarts. Non, non, 1 pouce et 2, 1 pouce. C'est 1 pouce? 1, 2 pouces. 2 pouces, voilà. 2 pouces sur entrée, 2 pouces sur 40, sortie 45. Nous avons ici 2 pouces 2 et pouces et demi. Entrée 2 pouces et demi, sortie 2 pouces et demi. Nous avons des raccords. Ça, c'est pour raccorder le tuyau, pour rallonge. Nous avons ici les pictogrammes qui nous indiquent la sortie. C'est l'exit. Ça, c'est les rassemblements. Point de rassemblement. Je crois, vous voyez, on a les haches ici. Ça sont des haches pompiers qui sont aussi indispensables. Donc voilà, la sécurité incendie n'a pas de prix. Donc venez, venez, abonnez-vous ici, venez souscrire votre petit contrat. Nous sommes là pour vous conseiller, nous sommes là pour vous former. C'est notre métier. Et voilà, nous sommes ici sur avenue Sergent Mouquet, Sergent Moke numéro 6320, la commune de la Gombe en face de Safricas, en diagonale de Boukine. Donc à côté, à 100 mètres de Sosimat, garage Sosimat. Mais voilà, venez nombreux, vous ne serez pas déçus. PDG Oscar, qu'est-ce signifie l'incendie? Mais l'incendie, c'est quoi? Ça, c'est une question, je dis toujours banale. L'incendie, c'est un feu qui est déclaré quelque part, qu'on doit éteindre. C'est un feu qui est déclaré, qui doit être éteint. Alors, tu vas éteindre ça comment? Mais tu vas utiliser un extincteur, tu ne peux pas éteindre ça par... Je ne sais pas si par comment, par quel miracle. Comme vous aviez dit, avec de l'eau, soit de l'eau déterrassée, tout ça. Non, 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 c'est pas ça. Avec de l'eau des lacs, non. Il faut éteindre avec un extincteur. Voilà. Un incendie, c'est un feu qui est déclaré quelque part, qu'on doit éteindre. Ah, merci beaucoup, Bidor TV. Vous avez oublié. Qu'est-ce qu'un extincteur? Ah oui, hein. On me posait cette question parce qu'il y a d'autres personnes qui ne savent pas. L'extincteur. Il y a d'autres qui appellent ça extincteur. Il y a d'autres qui appellent ça exité. Donc ils ne savent pas, même pas prononcer extincteur. L'extincteur vient du mot extinction. C'est-à-dire éteindre. C'est un appareil qui sert à éteindre le feu. C'est tout. Il est là seulement pour éteindre le feu. Voilà. Tu n'as pas d'autre miracle. Il faut acheter un extincteur pour éteindre le feu. Merci nakasi bino so bomoni Bidor TV amemeli bino masolo ya sika nasi masolo ya moto na kati ya Kinshasa DGC Kufi bino bana poto bo s'abonner na Bidor TV et bokomona émission na bino soki boza na ba maison na bino boza na ba entreprise na bino boza na ba ba immeuble na bino ba hôtel na bino ba flat na bino bozosala bozangisa te kosabonner kosappuyer na papa Oscar yende aza solution boso boza na besoin kosomba biloko azali wana so boza na besoin ba installation azali wana soki pe ezikaki azali wana. Donc l'eau c'est la vie et ye pe aye na mosala na ye oyo ezopesa bomoi. Tobimi libanda biso totiki bino tokei na biso. Papa PDG Oscar Bokolomba Ewawa tokomi na suka émission na biso toyaki kotala yo tomoni yo tomoni installation tosepeli biso tokomi kolobi na biso. Ben voilà, na remercie parce que ça nous vulgariser information il a tellement un caractère social, vraiment c'est le social. Ce petit mon peuple périt toujours avant de connaissance. Voilà, na remercie bino mingi l'action ya boye esuka lelo te oya kotala talatala biso kovisite biso et puis tokoyebisa bino biso après passage na bino yango vraiment remercie la Bidor TV vraiment merci voilà bonne chose quoi. Merci. Bye bye. Mama Bidor TV tomonaki yo mpe awa epai ya PDG Oscar omoni yo balobi na biso oyo kosomba materiel ya sika yebisa biso na yo ozalaka na poto osepeli kaka kosomba materiel awa mpo oza na confiance eloko moko yango nde eza original yango nde oyi ofuteli billet oya Kinshasa to déjà boyebana na papa kala yango oyaki awa. D'abord bonjour. Bonjour. Na ye uniquement kaka mpona kopesa papa na biso papa Oscar ba merci mingi parce que grâce na ye nde boutique na ngai elingaki ezika eziki te mais ngai nazalaka abonné nazala na contrat na ngai ça fait bambula ebele c'est ça donc mosala na ngai naye kopesa kaka merci. Vraiment ntango ozozonga na poto okoyebisa bana poto nini parce que yo moko omoni na misu mosala no elingaki ebeba entreprise no elingaki ezika papa Oscar ayaki abundi likambo yango esili ozoyebisa bana poto nini? Oui, d'abord nakoyebisa bango tovandaka na poto aya motu nyonso to ayebi valeur ya mosala oyo papa na biso Oscar azosala donc eza babiloko moko boye soka tonegligeaka yango donc tovandaka kuna toyebi motu nyonso to azalaka na poto ayebi yango donc motu nyonso to aza lokola nga oza na biloko na yo na Congo il faut koluka papa Oscar il faut kosala contrat na ye il faut kozwa numéro oyo topesi parce que c'est très important donc motu nyonso ayebi valeur ya incendie ya mpona kobikisa babiloko na biso c'est ça. Ah, merci beaucoup, tokomi na suka. Nasepeli. Anti incendie, faut kozala nango na bandako. Vraiment, anti incendie faut kozala nango na bandako, parce que nyonso tozoluka na poto déjà eza na kati ya Kinshasa. Makambo oyo tozoluka, bamachine bani, nyonso tu ekomi déjà na Kinshasa. Mais bokeba, biloko ya bachinois mpe ezali, ezobebisa mosala na biso, ezobebisa réputation ya mboka na biso. Il faut tomesanaka kosalisa mingi biloko na biso ya sika, biloko na biso ya baeuropéen. Yango papa Oscar, na mawana, na souci ya peuple congolais, na souci ya bana poto, na souci ya Bidor TV, amemeli biso masolo ya sika, alakisi biso ke biloko azoya nango eza ya sika. Botikala malamu, napesi bino babote ebele. Tokokutana mbala ya nsima, bana poto. Bidor TV, alidor, bye.